l'amour, Bolingwa Solesi Kazali, on ressentit mon temps qu'on supporte. Yozali ekimelo nanga yosuka ya bomoina yozali lobiko nanga Feko salake esika yo tiende kosimba tebe na kosimba samba tindela yo la relation. Yozali ekimelo. Bonjour, mbote na biso esika to bozali kola pambola bino na konvo na Yesu Masia eza ya bino le pasteur Kobla Amegashi ABC, l'ami de Jésus. Elle dit que l'émission nous voulons voir Jésus. Nous voulons voir Jésus et cette émission est la banda pour la bino et pour la kubik sabino et pour la kota makambo la bino. Yango na kosema na yo vraiment si koza kobosa la kate ko bombe la pour la bato oyo ba otia maboko pour que émission oyo ekene musika na pesi papa ali couple ya papa ali sala bamote sika bozana konvo na Yesu Masia pe na bosa inte ko pesa mon général frère trésor ko la pambola yo na musala makasi oyo zo bunda po ke émission e ko banda ku le bana na Nzambe na bosa lite mwasi Nzambe na sima caméra mameste Amegashi oyo na be fo nyonso zo sala po ke bana Nzambe bazala beni ko la pambola bino na konvo na Yesu Masia na linge siko zali kanga miso na yo tobondela kolo topeshe merci totiki Nzambe ta na boko na yo Bible zoloba ke na babasi na minyoko otinda kile lo bape lo bekangolaki aba père tika message oyo ekobima ezo esika na mitela bana yo molimo santo te abiso nazala kana la pamba oyo koleka fait que peuple no ezala béni au nom de Jésus na bengani o tu ya kopesa lo kumute o nyonso envoûtement nyonso apongi o tu diable akolinga telemisa en fait que message o ezesika telemete na bana yo na telemeli yango au nom de Jésus au nom puissant de Jésus-Christ Nazareth Saint-Esprit te abiso na kombo na Yesu Kristo amen. Merci kola pambola biso. Nous voulons voir Jésus. Nous voulons voir Jésus et sa émission na bino oyo Nzambe na bolingo na ye a permettre que ekoma la banda kuna bino pona kokota makambo na bino. Nous voulons voir Jésus et sa émission eye pona kolakisa yo soki bato nyonso batiki yo Yesu akoti côté. Nous voulons voir Jésus et sa émission oyo eye pona kolakisa yo ke esiko zomono suki Yesu alinga bana bobo na yo. Nous voulons voir Jésus et sa émission oye Nzamba pesi yango parce que problème na yo ozoye bato sala nini ozoye bate oloba nini parce que bato nyonso esi basundoli yo ozoye bate malade na yo se umbeli munganga lobi ke il faut ba opérer yo oh nazoye bisayo ezala mutu moko oya salaka opération sans cicatrice il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Nous voulons voir Jésus et sa émission oye pour la koyebisa yo soki bato nyonso ba décevoir yo Yesu ako décevoir yo te. Alléluia. Dans l'inge siko zali lisumi na Nzambe. Totanga na livre ya Luc 13. Luc 13 verset 10 tina 14. Et siko yo tolingi to kolukampe koyeba passer na Nzambe landa lecture na komune Masia. Je lis au nom de Jésus. Amen. Jésus enseignait dans une des synagogues. Yesu Masia azalaki côté na kati ya synagogue. Le jour du sabbat. Et voici, il y avait là une femme possédée d'un esprit qui la rendait infirme depuis 18 ans. Elle était courbée. Voilà. Et ne pouvait pas du tout se redresser. Alléluia. Azalaki mukonga kokumbama, azalaki kokokate kozonga parce que azalaki na malade et sali 18 ans. Mona mwasi oyo. Lorsqu'il a vu Jésus, tango amoni Yesu na synagogue, Yesu azoteya. Jésus lui adressa Yesu ayebisi boye et lui dit, alobine boye, femme, mwana mwasi, tu es délivrée de ton infirmité. Lelo okangwami na maladie na yo. Wow. Et il lui imposa le main. À l'instant, elle s'est redressée.
na kombo Yesu Masia. Na tango wana mwana mwasi oyo abiki. Nous voulons voir Jésus. Nous voulons voir Jésus, ma soeur, mon frère. Et ça émission oyo teo kolakisa yo. Bato nyonso si basundoli yo. Et ça émission oyo Yesu aza na posa kota likambo na yo. Yesu aza na posa alakisa bato ke alingaka yo. Yesu alinga alakisa bato yo. Aussi balobi ke yo ayesili. Aussi balobi ke le kosi basenta yo kobala te. Bato aussi balobi ke le kola yo maman kufi papa kufi viesuki. Nous voulons voir Jésus et pour la kolakisa yo et si kamera mute sukaka nde Yesu abandaka. Nous voulons voir Jésus et cette mission yo eye pour la kolakisa yo kote la batute ko confie n'est pas batute ata bat balakeli yo mabe dernier mois za kande pa na nzambe. Bato nyonso bakolo basivi na yo bakolo bakeyo kobonga te bakolo bakevine suki na zobisa yo baloba suka ezalaka nde pa nzambe ata bandoki basangani bazoluka balia bana na yo bazoluka badetruire yo bazoluka basala mabe nalingi nayebisa yo ata basali ndenge nyonso okufa te na kombo Yesu Kristo. Nous voulons voir Jésus. Bible ezebisa biso un jour ezalaki na synagogue Yesu Masia azali kotia sango malamu. Yesu azotia sango malamu e Bible elobi ezalaki na mwana mwasi moko mwana mwasi wana milieu mabe ekangi ye banda 18 ans. Besprit mabe bloka ye banda 18 ans. Mwana mwasi oyo akangama mukongone gumbama banda 18 ans. Mukongo mwana mwasi salaka susu te. Banda 18 ans, mwana mwasi oyo mukongo bukanda. Batu babaya ye, batu balemba ye, parce que mukongo gumbama. Akoma pesanga kabela ngai. Vine koma via mokeri, via kosenga, via kochola. Ta mususu maseyo zola ngai ndeko ngai. Lelo zo poser ba question age pusani libale zo ya te. Age pusani makambezo simba te. Age pusani o poser ba question nzambe pourquoi tikingai. On posait ma question, mon frère. Ah, je sens encore que c'est pas la binote. Mais t'as le lot. Tina ah, shoyo, oh là, dans le salon. Oh là, banzambe, ça wapi. Oh là, dans le salon pour la poste à la haute. Parce que m'bonge ça te. Oh là, dans le salon pour la poste à la haute. Poser le bateau ça la nini. Mais naïna bisayo, nous voulons voir Jésus. Yesu a la poste que le la coûte dans la yo pour finir changer. Moi, la moi, shoyo. Bible solo baké. A sali 18 ans. Na ina bisayo soki Yesu alinga salela yo ata na posa ye badira po mina ote ata na posa ye bateke likamune umbeli Yesu ata na posa ye bateke yo ozo souffrir Yesu ata na posa ye bateke okende wapi yo muto osungote mais posa na nzambe zo comprendre aye po akota likamuna yo aye po abikisa yo aye parce que si komona keza ko simba te bana ko simba aye parce que ala kisa batoke si ka bato maele suki na bandaka Yesu aye ala kisa yo epani azang zalakate Yesu aye ala kisa yo ata bato tu baboyo yakobo ya yo te Bible zola bake mwana mwasi yo asali 18 ans na kati ya malade 18 ans mukonge kumbama aussi longtemps ezalaki na moto moko muto mayele muto nzamba pakole na sagesse asengaki nzambe pesanga sagesse kola pesa sagesse ezalaki na mutu moko nzamba dotaille na bakapasité ya mayele comme ezalaki Salomo azoloba eloko nyonso ekumbami ekoki kosonga lisusu te alleluya Salomo muto mayele Salomo muto nzamba pakole na nguya azolo beloko nyonso oyo ekumbami eza impossible ezonga mwana mwasi oyo banda 18 ans azo souffrir pourquoi parce que l'erti ya Samson l'erti ya Salomon ekanga ye azo souffrir l'erti ya Salomon bloka ye moya akatelemeza te parce que l'erti ya Salomon ezoyebisa ye ndenge oza wana okoki jamais kozonga parce que Salomon si alobaki eloko ekumbami ekozonga susu te ta musi oso okangani esi baba na famille na bino moto abalaka te esi baloba na famille na bino ata botangi mosala ekoya te esi baloba na famille na bino tu basi ya kitoko libala ezalaka te esi balobela bino mabe na famille ke bino tu ata bosali ndenge tu malonge kozala te ekoma ndenge na bino bokufaka na maladi moko
parce que basala bongo et comme ndenge na bino bino so boza mayele mais musala yakate et comme ndenge na bino et si balobela bino bino tout boko souffrir. Salomon muto mayele azoloba eloko nyonso oye gumbami et koki jamais kozonga. Muto mayele muto azala poigne toni sama l'onction à sagesse. Alobi keloko nyonso gumbami et kozonga te. Mais Bible zoloba ke Yesu aye ko corriger Salomon. Oh, alléluia. Yesu aye ko corriger Salomon. Nous voulons voir Jésus parce qu'il a corrigé notre vie. Nous voulons voir Jésus a corrigé Batunyo sur Baba qui vient de Simbate. Batu Baba qui est Suki Bango. Batu Batia qui point la vie. Yesu a corrigé Bango. Qu'on la Christian Bango. Et si Batia qui point comme un carré. Nzambalinga changer l'histoire de la vie. Nzambalinga Pambola yo. Alinga corriger bateau. Oh Baba qui est Tokota la ye. Oh Bakota la paye au Kobala. Bakotala yo, quand on va dire kotala, bakotala, on peut voyager, bakotala yo vraiment, on peut soit visa wana, bakotala yo vraiment, on peut soit mikanda na comme l'esquissou. Nous voulons voir Jésus. Alléluia. Salomon mutamayele, azolo belo konyo se gumbami, et songa ga susute, et koki mukolomo kote kosonga, abosani kebi malobi. Et si quand vous avez des sous quand vous avez des banda, nani anga zolo kafina yo, nani anga yebisi yo ko balate, pour ba senta ki yo, nani yebisi yo ki eloko sho boti et sili pona yo, ka nengo boti wana nzamba ope solibal. Oh, nani yebisa yo, nani yebisi yo que ce que continue logité vie ko bongate, nani yebisi yo po bongo ifo simba kisi. Nani yebisi yo Jésus-Christ de Nazareth aleki loge aleki kisi wana soki confie fine pa na Yesu kisi na yo kisi wana ekobeba kola kotombola yo nalingi soki toza même d'accord na registre na régie pesa biso image oyo kola pambola yo. Bonsoir. Bonsoir. Et que vous avez témoignage en Christ. Oui, naopesa nzambe na ngai merci nazotémoigne na oyo nzambe asaleli nga lelo na pokwa lelo en pleine kilt ntango paster azoteya mateya esili tokoti na moment prière toza na sujet ya bazoteya biso sur l'envoûtement et puis tant toprie bapesi sujet ke tobondela mpona esprit nyonso ta envoûtement eyela biso na mabota to wapi namemaki bebe na ngai. Subitement, moi, on a sali crise. En pleine prière, moi, on a sali crise. Tant on a bon le rapport d'envoûtement, on a bien un envoûtement dans le foyer, dans la banane, dans le balamon, on a sali crise. Directement, on a passé le bosseur, na cher bisca pasteur Azalaki, on a prié pour moi, on a dans l'immédiat, moi, la big sami, il a sa bonne santé, il a sa bien. Donc, la belle n'a été. Benita azane bien, azane calme, toute la journée à Sakani, azane calme. Tant au commande awa, tant au prier de actionner au salam. Soyez bénis na comme l'esmacia. Kola pambola bino, zamba pambola yo, zamba zolonga. Et pas na biso, so kyo yé, et ça la problème ne zandengeni, au comment le boko nzam. Toza servitoire. Partout zali, yaka servitoire. Au commune la victoire, tourne avenue Djolou, numéro 17. Entre presque Kassabou et Éthiopie. Tous les prophètes ont basé uniquement pour les Camerounais. Pour le problème de Nzamba sur le Banini. On m'a dit qu'on combine à Souka. On a dit qu'on Kanzambe, Djolou 17, entre presque Kassabou et Éthiopie, c'est victoire. On a dit qu'on a sur WhatsApp, toi sur WhatsApp, plus 243 81 49 37 963. Sur WhatsApp, on a dit ou bien. Na plus 243 89 95 26 507. Yangwa les dans la télévision la bino. Ma sœur mon frère, ton lingi to bisayo. Et dans mon côté aye pas nzamba songa bongo. Mon côté à lukanzamba yoksama soni. Salomon mutama yele. Azolo bake oh. Et non ko ekumba mi ekosonga te. Mais Yesu tango aye la synagogue zoteya. Bible zolobake mwana mwasi asali 18 ans mukonge gumbama. Asali 18 ans ba demo ba bloka mukongo na ye.
asali 18 ans maloba bato ekanga ye bible ezoloba ke ntango yesu amoni mwana mwasi oyo ayokeli ye mawa ntango ayokeli ye mawa bible ezoloba apie maboko aprie mpo na ye ntango aprie mpo na ye mwasi oyo abiki. Oh, alléluia. Oh, que ezalaki mukolo ya saba. Mukolo ya saba, eza mukolo ya repos. Mukolo ya saba, saba elakisi repos. Saba eza mukolo mutu asalaka eloko te. Saba eza mukolo bakoko ede mutu te. Eza mukolo bopemi bakosala eloko moko te. Ma sœur, mon frère, eloko nini eza kompeshe yo? Eloko nini ezo percussion pamboma? Nani yango oyo azoboya kola pambola yo? Nani yango oyo azoloba no kende kosila boye? Nazebisa yo soki 2021 lekaki 2022 pour le côté. Oh, 2022, l'on les a fongwama. 2022, nous voulons voir Jésus. Balinga te, moi na akufate. Nazo bisayo, manke malade bazo pesaye pour dépasaka. Après prière, oyo, na lo banayo, malade etika mwana wana. Oh, parce que zo kangai, malade etika mwana yo. Balinga te, douleur zo cancer bumunona. Nazo bisayo après prière oyo, après message oyo, nzamba zo bikiso libumwana. Bako opérer yo te, ata basangani, ata babongisi ba opérer yo, nzamba zo longa malade na libumwana yo au nom de Jésus. Bible lobi, nzamba yo keli mwana mwasi o mawa. Bato nyonso bakoko okelo mawa, eko changer le côté la vie na yo. Mais soki nzamba yo ki yo mawa fi eko changer. Soki nzamba yo ki yo mawa, mawa na nzambe, ça passe quelque chose. Alléluia. Wow. Nous voulons voir Jésus. Moi, le monsieur 18 ans, agnon comme il peut s'asala quitter. Agnon comme il peut écouter la Guinée sauter. Mais le jour écouter na Yesu, 18 ans na ye, na mukolo moko, nzamba longoli yango. Oh, nangine bisayo, nangine bioso kangai, kande oso kangai, malade etiko na comme l'esquiso. Kande oso kangai, bato ba bossa na ke ba benga kayo. Kande oso kangai, bato ba laka ke ba benga kote. Lole yo kama bele endima, ko banda lelo, o bazana nyongo na yo, o ba laka yo, nzaba toucher motema na bango, ba benga na comme l'esquiso. 18 ans, mukonge etengama. Salomon Moutomaye la yebisiye oko vivre te. Salomon la yebisiye oko tika la bongo pelo konyeshe gumba mi akosonga sute. Mais Yesu tangwaye ayeko corriger Salomon. Na yebisiye mutozo yoso kangai yaya. Yoso kangai. Lelo Yesu a corriger bando ka famille na yo. Yesu ayeko corriger bato babaki na yo sili bongo. Bato batela ki yo point la vie. Baba ke vie de suki bongo. Yesu ayeko corriger. Bato babai ke no poyo bonga il faut ka kota kisi. Yesu eko lekse bango yoko bonga sa kisi. Oko bonga sa loge, oko bonga longo na Yesu. Balinga te na solo bana yo soki bango tu babanda ki esimba te ya eko simba na komo leskiso. Soki bango nyoso babakenda ki beba ki na solo bana yo ya eko beba te. Soki bango babala libale kufa menzamba apra kocho na libala wana eza po kufa te. Tokobota mapasa kandengo zokota libala wana haleluya na mona nzaba wala kisangai porti moge efungama na nzela na yo mobile na kozala beni soki ba blokaki ye bakangaki ye na kisi po yo souffrir na losenga nzamba kita esika batia mobile na yo nzamba ki ko débloquer au nom de Jésus. Nous voulons voir Jésus. Ozo souffrir na vie pour écouter les masiate. Ozo na mingi na vie pour yesu amosika na yo. Onyo kama na vie parce que ma commune on salo tout nzambe te. Ma kabe la vie na yo, la relation belo zo soir, o tout nzambe te on souffrir. Ma commune on luka, o zo te parce que nzamba sa mosika. Nzamba bi asa, o zalanga soki na sala yo. Soko tiki nga pratique yo. Ne yo ko biso songe na nzambe. Et si ko tika kiye, songe la vie à prière, songe la vie à koluka nzambe, songe la vie à kobanga nzambe. Zalo kola bakuk azola bakirabi na zala poste na zo veiller tina zela bilaka promesse na nzambe kokisama ate umeli bibelobi bazo bisaye zele yango ekokokisama yaya ozala retard papa mutute ozala retard papa ndena yo zo ozala retard bilaka na nzambe ezala retard te ezala ta fixé pa na nzambe makambo aloba na yo makambo laka ezala ta oyo kolata nzoto na zo biso 2022 vie ne veut changer.
2022, Bilaka Nzambe, et donc qui t'a la vie. 2022, le Dieu de mes pères, Nzambe ya papa nanga Jire Ngondo, Azako Bimisayo, et Sikaba Tchakiyo, et dans la Sia Boulou, et dans la Sia Maï, Loleyo Kamabelendima, le Dieu de mon père, à côté de Kambunayo. Nous voulons voir Jésus. Olingo Zwabiso sur WhatsApp, plus 243, 81, 49, 37, 963. Bengabiso. A tous les bana mboka, Bengabiso. Vous avez posé ma question dans sa ligne. Bengabiso. Tout bon dans l'ensemble, vie changer. Bengabiso. Partout Ali. Pasteur Kobla Yambaka chaque jour. À partir de 10h, 12h, 2h du temps. Yaka. A ton kuti batebele. Na koyambabino tina suka. Yaka. Yaka to kutana. Yaka to bondela. Bengabiso si WhatsApp. Te prier longo. Naba sala nzambe. Te dana ba prophète. O bazin ni ki ma pona bakamba batu. Bengabiso. Te koya biso nini e passé na vie na yo. Bengabiso. Te zoe bisayo. O souffrir mingi po yesu azala kiti. Yesu azala kiti. C'est là mon cœur. Bengabiso si côté. C'est la mission. Après mission. Toyamba yo. Après mission toyamba yo. C'est là mon cœur. Ma soeur, mon frère. Yozo Kabiso. Moi, j'ai 18 ans. 18 ans la souffrance. 18 ans, mon Kumbama. Mais yes, toi, Simbi, mon comme on a comme les songi. Waouh. Nazabi Sayo, yes, Alinga songi sa Bungisaki. Yes, Eko songi se laisse sur Bungisaki. Yes, Alinga songi se la yo. Oh, nous sommes perdus qui n'a combo Masia. Nous voulons voir Jésus. Alléluia. Yes, Alinga songi se la yo. Libalo Kimakiyo. Zambalinga songi sera yo ya composer ma question télé bi koza na pasi ni bali nyonso ba décevoir yo na bi koza na pasi on bi ko olinga susute parce que ba tout okuté na bango ba yo pasi na zo bi sayo comprendre loko moko ce que moi na vie na yo relation moko et ye simbité comprendre cela qui a yoté et loko ese yo atabi tumba kwa rolumso nango ko tia susite ko bitungi samate ya ezoya nzamba atindela yo. C'est votre humble serviteur, le pasteur Kobla Amegashi. ABC, l'ami de Jésus. Quand on a pas mal de communauté sur Massia, on a prié pour nous. C'est le bon motif. Père, je déclare la combo de Yesu. Bano balandinga Yesu partout dans le monde. Oba balandinga à travers message oyo. Nazala kanda pamba Yesu. Motonyo c'est qui mongongo nangai. Ezali kambo ezala kinini. Abika na kombo na skiso. Abika na kombo na Yesu. O baza na problème ko la pio solution si kozali. On te poser la question na sala nini? Ti kanzambe a pasteur Kobla Nzambe na yo. Na zolo ba na kombo na Yesu. Nzambe benga papa na nga Jire Ngondo. Akota bitumba na yo. Akota makambu na yo. Kando la ndie mission oyo. O pambo na kombo na skiso. O pambo na kombo na skiso. Et si kanyo na bloka ki yo fie fangwa. Au nom puissant de Jésus. Amen. Soyez bénis. Na comme les soisia, qu'on a pas la bino partout ici quand tout dans le monde. Les abino le pasteur Kobla Amegashi ABC. L'ami de Jésus. Moi n'importe Jean-Robert Ngondo Lotumba. Depuis le mot na comme les soisia, na pesi merci vraiment la couple Alisala. Oyo, alors ça la ndenga nyoso pour que mission comme la ndako na bino. Papa Ali na maman kola pambola bino esika bozali na bosanité cordon mon cordon na bosanité général trésor kola bakisole belé papa ozo sala pour l'émission yo ba bika na bandako kola bosala oté na bosanité moi Nzambe oya za na sima caméra zo filmer nga maman Esther Amegashi kola pambola maman esika ozali. Soyez bénis dans la communication. La bonne sanité, les grands réalisateurs, les grands monteurs, pasteur Fabien Mwaka, Maboko Nzambe. Pour la Pambo Labino, et si quand vous allez, Banatou à la clé du ciel, Banatou les amis de Jésus, pour Pamboma, dans la communication. Bonjour, si WhatsApp, plus 243, 81, 49, 37, 963. Sur le Bengingai, après émission, soyez bénis. Na kombo de smasia to kutani semaine zoya kaka na chaîne oyo na kombo de skiso kaka jumukolo oyo ka lelo mon jour talingai na chaîne oyo denga biso to solo la soyez bénis na kombo de smasia amen.
Bandeli, bonsoir. Bonsoir. Awa, et que vous avez témoignage à office. Oui, naopesa nzambe na ngai merci nazotémoigne na oyo nzambe asaleli nga lelo na pokwa lelo en pleine culte ntango paster azoteya mateya esili tokoti na moment prière toza na sujet ya bazoteya biso sur l'envoûtement epuis tant toprie bapesi sujet ke tobondela mpona esprit nyonso to envoûtement eyela biso na mabota to wapi namemaki bebe na ngai subitement mwana asali crise en pleine prière mwana asali crise ntango naobondelaka mpona mvutuma nabenga na mvutuma na kati ya foyer na ngai na bana na mbala mona moi mwana asali crise directement na passe liboso na cher bisika paster azalaki nde aprie mpona mwana dalimelia mwana abikisami ye oyo aza bonne santé atelemi aza bien abeli na ye te abeli neti aza na ye bien aza ne calme toute la journée asakani aza ne calme tant tokomi nde awa tant toprie nde action ne ye osalama. Shalom, shalom, ici Katozali, pour la Pambola Komolo Spécia. C'est toujours votre humble serviteur, le pasteur Kobla Amekashi. Pour la Pambola Yo, ici Kola Nanga. Et le message n'a pas pesa yo na maou. Dans la bio, on a créé bané belé et il est qui les qui au makabisi. Bané belé, tu n'as niveau que âge pour ça makabisi. Mais tu connais ça yo na livre de Genèse 1er, verset 1er. Au moins la bazor banabiso au commencement Dieu. Genèse c'est le premier livre de la Bible. Et bandit au commencement Dieu. Et bandit au commencement Ibalati. Et bandit au commencement Moussalati. Et bandit au commencement la relation. Mais et bandit au commencement Dieu. Pour la kolobake, motonyoso oya banda kananza be makambo aishuwa kati. Bible dit que mokili ezalaki na forme te. Molini ezalaki makasi na mokili. Mais comme Dieu, il était là, pour qu'il soit fort. Au chemin de la vie, au chemin de la bande belé, parce qu'au banda go sans âme. Au banda bande belé, au banda makamebele nzamba zalaki. Au banda makamebele nzambe, au coach nzambe. Il y a un moment qui est au chemin, ma commune a vu. Mais si on a vu ça, dans moment où, cette année, 2022, nzamba zala poso banana. Combien de soins nos bandi, ou ça nos bandi, est-ce que tu m'as dit nzambe? Il va là au coach. Vous avez un passe pour préparer des balles. Est-ce que je t'en considère? Les Camboniens sont au sala. Ceux qui ont banni dans un bébé, à tes bannis bien les lots. Mon frère, l'amour, on les voit sur les Sikazali. On ressentit mon temps qu'on supporte. Yozali ekimelo nanga yosuka ya bomoina yozali lobiko nanga kosalaka esika yo yende kosimba te na kosimba nzambe atindela yo barelation ekokokisa yo. Mon frère, l'amour olingo asolo esika ezali okosenti moto akosupporte yozali esengo nanga yozali ekimelo nanga yosuka ya bomoina yozali lobiko nanga kosalaka esika yo yende kosimba te na kosimba nzambe atindela yo barelation ekokokisa yo.